plaisir ya kukutana bino na Quelle Boule Mag. Awa esika, weba kaba aktualite zali koleka na République démocratique du Congo. Population congolaise nyonso face déjà ya télévision pour na causer la message ya chef de l'État lelonde mokonja mboka ako sala bongo adresse na ye à la nation nini akoloba bato nyonso bazali causer la mais en même temps pour na ko sensibiliser population na makambo tali bongo vaccination pour na ko lutter contre Covid 19 chef de l'État ensemble na molonga na ye madame Denise Nyakeru Tshisekedi bauti kozwa bongo deuxième dose na bongo ya vaccin donc esenge na moto nyonso oyo Azali na temps oyo alingi ko protéger ayeba ko za vaccin ndenge moko mokonja mboka lelo azui ya mibale tika te sabino ke ba grève zo continue na ville province ya Kinshasa bandeko o basala bongo na SCPT o za kala on a trabazole la 36 mois impayé botala ambiance regna ki na libanda ya entreprise na bango evi mavinga pesa biso ba détail. Encore une fois de plus, ba agent ya SCTP ex Onatra ba tumbi ba pneu ndenge bozali komona pona kolakisa mécontentement pe kanda oyo bazali na yango po basali 33 mois s'il vous plaît bazwa ka salaire na bango te ko kamwa. Cette fois-ci ba agent ya Onatra ba lobi ba ko banda bongo ko sala ba manifestation na kati ya lopango ya SCTP ti mukolo ba ko futa bango poso ki salaire ezate musala pe ezate. Mobilisation zala ki tellement makasi misusu ba matili kolo ba batiman ba pelisi ba moto ba sifle ba nzembo na munoko nyo soka kapona kolakisa kanda oyo bazali na yango po bazwa ka lisusu salaire na bango te ba agent oyo bazo manifester boye bazo senga si eloko moko na ministre ya finance Nicolas Kazadi aye ba bongo ko débloquer 207 millions de dollars américains po ba futama et surtout que chef de l'état ye moko a pesa ki déjà les go pour ba agent oyo bazo ne fisque quelque chose. On a déclaré tout à la biso. On a la problème de 207 millions. Les policiers ont le bazar pour la biso. Mais il a rappelé le colonel du Douane à Yéba. Mango biso doit réclamer. Il a biso de l'argent chanté là-bas. Pour faire ça, bah on a serré à Kabila le père. Papa, toi, la biso. Il y a moi, bah, qu'elle est à mon guide. Ton soulève le gouvernement. N'étant ma guerre, il y a autant ma rafidèle. Il y a moi, le lot. N'étant ni ma qui a foutu la biso, nous, la biso de 207 millions. Papa ministre ya finance yeba ke ba agent ya SCTP bazolela na kombo na yo po basali plus de 33 mois basimba ka salaire na bango na maboko te po sa na bango eza bazwa salaire ya misala o basalaka kotika bango boye na ndenge bazo manifester ezo paralyser misala ya l'état ekei. Ministre ya communication pe media Patrick Muya ya Elongona, ministre Tony Mwaba, waso ki para bongo na kote ya école pe enseignement primaire, secondaire et technique, pourquoi pas devant ba journaliste, il fallait pe sa ba détail. Ba question tout nomaki andenge na ndenge, boyo ka ba réponse. Ministre ya enseignement primaire, secondaire et technique, Tony Mwaba Kazadi, Azalaki liboso ya ba professionnel ya media jeudi 21 octobre oyo na sije ya marche ba élèves oyo ezalaki organisé le même jour na palais du peuple awa na ville province ya Kinshasa pona ko réclamer reprise ya ba cours. Selon Tony Mwaba ezali na main noire moko ezali derrière manifestation oyo ba élèves basalaki pe a expliqué que batu oyo bazali ko pousse bana na jar ya ba manifestation oyo balingi tout simplement ba saboter gratuitement y enseignement oyo ezali prôné et pas chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Au cours ya même conférence de presse oyo ezala ki organisé et pas a collègue na ye ministre ya communication pe media Tony Mwaba a profité ki na occasion oyo pona ko signaler que syndicat moko te ya ba enseignant ba décréter mouvement de grève d'une manière légale peu officielle. Donc, ba grève nyonso oyo ezali ko sale mawana, bazo sala kaka selon bango po procédure mon côté ezali respecté na kati wana. Annonce ki lisusu reprise ya ba pour parler po arrêté ministériel déjà ezali signé. Ba élève ya ba école publique ya Kinshasa na ya Beni ba manifesta ki jeudi oyo pona ko réclamer reprise ya ba cours.
Pour enseignants na bango, bazali na grève ou yezala ki lancé depuis le 4 octobre dernier. Bakende koutou plus grave, ba yembi ke, soki ba kou rezongite, ba rome la bombe. Donc, loko la ministre a signalé que arrêté ministériel moko zali déjà signé pour na ba pour parler entre les deux camps et sengele salement. Pour éducation ya bana, ezali en danger na ndenge ya rusakanati. Dossier éthique à suivre. Et que docteur Jessica Bongozali, pharmacien, a pèsi point de vue par rapport à tangawisi mélangé na vitamine ou ezomela mamingi, surtout na commune à Kisenso. Maman oyo to laki sarabino, mikoleleki, a te kaka pe a sala rabongo, kisi ya kimi sambanda. Bino moko boye bezali mélange ya tangawisi pe vitamine sangisaka abandi ko balola yango ezuna couleur ba confirmer biso ke mélange ya tangawisi na vitamine ezali risque munene surtout pona population na sepeli mingi ndenge magazine quel boule ayé pona kozwa vérité to lumière na vidéo oyo ezokoleka na ba réseaux sociaux bomoni ndenge nini oyo ndeko na biso ya mwasi azali ko sangisa bakisi oyo ya pharmacie na bakisi ya bukoko sans koyeba ba interaction médicamenteuse nini oyo koki kobima na ndenge ya kati ya mibale hygiène nini oyo ye azoko salela biloko wana kopanza bakisi kobalola yango na eloko ya fufu et puis kozwa jus oyo ya poussière ko bakisa po et changer coloration risque na bango ezali nini risque na bango mingi ezali na ba interaction médicamenteuse po tango bakisi wana ya chimie sangani po même banzete ezana na ba chimie ba matière première na kati mais toza ko mona kaka na population na biso ba maladie ya ba rein ba insuffisance rénale o tozo mona le local ezalaki te tozo mona le lo ba diabète ba maladie métabolique oyo kala ezalaki te tozo mona lelo bato non papa bangisa maman nini bato oyo ka omutu kingandi akufa ki likolo ya maman pom pona nini amelaki bakisi oyo ya koningisa mobali ye wana asiko kufa mais aussi ba cancer pambate tozo constater que to ya cancer e komi ebele ndenge ezalaki te na tangu ya kala moni danger oyo population aza exposé na yango pamba te azo mela eloko oyo aza ko maîtriser composition te mbula matali esengeli asala nyonso po ete mibeko oyo ya likonzi ya mboka elandisama na ndenge oyo bakomela yango mais aussi toza kolobela bapharmacien basala makasi baoyo baza na badepo ba s'imposer pamba te kisi ekoki kobima na depot te soki pharmacien apesi autorisation ata mokete babanga lisusu bapaya te oyo baye koengage bango mais bazwa responsabilité na bango comme bapharmacien po ete population ebatelama baza wana mpo babatela population mais baza wana te mpo bapesa mbongo na bapatron na bango commerçant oyo balingi kaka kisi etekama na mutu nyonso tu Yo muto zalaka sistema bimela mela na kwen. Obu kabiren. Obu kimisambanda. Obu mama. Obu ketoko. Po. Ozali kobo manzoto na yo. Ke yo. Kop ya ki porter. Kote ya pompage. Jezan impacta o sanate ba jen. Bazo salango. Biso to kamwe po charge wana. Lobi na nzoto memara nini. Ba utipe wapi. Bolanda. Tozali na pompage, précisément na commune ya Ngaliema, ba jeune garçon oyo bomoni awa likolo ya pomboye, bazali ba porteur, ba uta na ba province ya ndenge na ndenge a na République démocratique du Congo, ba misusu ba uta na province ya Sidou Bangui, ba misusu ba uta na province ya Mongala, ba misusu pe na Équateur. Kasi ba ya kokuta na awa basangana, yango basala clic na bango oyo nde bakoma kokopere kop basalaka
yangoyo ya kiporteur bazalaka soki ba moni mutuke zo lekana koli balandi yango mbangu na ba risque nyonso ba kei ba kangisi yango soki ozwi ndozwi moins loko soki ozangi okozwa pe loko te na makasi na bango nde salaka ke bazwa moins loko na kolanda mbangu nde balandaka boe kasi ba risque pe za rebele okoki pe ko rate na mutuka yango boe pa okwei mutuka msupe ozo ya sima enyati ope okei na miko a quel boule mag ba communiquer boye Bobé, non, moi, je suis au sabot. Je suis au sabot. Mais, je suis au sabot. Je suis au sabot. Je suis au sabot. Musuna okwe anazoki. Ana tega lima lima o mikolo bia kope simate bani. Na mikolo to kombe shokeka kope apote. Pota o be do zo mode la julo be ti mi fa to mi sense la yo. Okani da jo. En tout cas to kope sa conseil mingi mingi na bande ko na biso o bazalaka na province. Mbongo balukaka yango partout même si ko zali okoki pe ko sala mbongo na yo okomi pe mvwandu oepe ana Kinshasa babandi ko benga yo boss soki otali kaka Kinshasa ndeko na ngai tala so tala resultat ya bandeko oyo batika ba province na bango balobi ba e ana Kinshasa pona koluka boye ya normalité ekei aveni sep na sima ya marché de la liberté population bazolela mvula soke beti kuna mawape pasi roleka wapi soki kaka okomi na aveni sep na quartier Ntuzu wa Mbombo na commune Masina okoka pasi po modèle nzela zali ya kobeba bino moko bolukela yango kombo botala bino moko ndenge nzela oyo ezali impraticable ndenge kosakana te Awa ba chauffeur mituka ba mona kande makamu na bango tala neti jeep oya rouge eye forcé ekoti edindi imagine sigoyo voiture erosuka wapi tala pe le susu yes oya couleur jaune yango pe kangami na potopoto chauffeur ameki ko forcé simbité mbala moko benga bayaya baya ba chepwa pona suka apesa ba mo eloko kotoyo batu ya moto batime da system balegara mupaila mupaila sadadi mupanzi mupanzi Po ba ebi geso ba koti na kati awa, na kati apotopoto, bako kangama yanenga defote. Tala sigo jeno yo, bie senge na kupe, azaliko pupola nguba, pola ba pusia na ye, abora awa, azo ba kisa salite, likolo salite, paspe mawa, populasyo azaliko nyo koma oyo, bafanda ka na petro kongo, o bako taka kakenz, njela wane permetaka bango, pona bako taka kakenz, sanfil, pe petro kongo. Na mikuwa kel boule mag, yo communication. Biso awa njela penda lo. Le kutama benzela penda eza bien te. Oyo nyo se zali kola gisake. Operasyon ki nbo peto. Na terren fwenfwen na fwenfwen. Kote oyo, nan ne komane yangote. Souci ya populasyon masine zali e. Bukumese na bango. Abwa ke la bango atama banga ya pamba. De faso genzela oyo. Eko ma pratikable. Poko tika bango boye. Ya normal te. Ya kanini. Ke yo. Oui. Winner beta gagné na 500 fois ya pambo comme vando. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana bozo beta. Winner. Bonsoir à toutes et à tous, vous nous avez fait confiance et vous avez choisi de jouer les Win 4 doublé ce soir. Voici donc la combinaison gagnante. Si votre ticket fallait nécessairement trouver les 32, les 41, les 11, mais aussi les 31. Et sans transition, je vous propose un autre tirage Winner Loto RDC, les 106e de l'année, avec un merveilleux jackpot de 306 298 000 francs congolais. Mais vous jouez aussi pour 1 milliard de francs congolais, notre super jackpot de la soirée. À vous donc de choisir que 5 bons numéros sur vos tickets et vous ajoutez à cela les numéros de la Super Boule pour espérer gagner tout cet argent. Alors si vous êtes prêts pour les tirages, moi je vous dis déjà bonne chance aussi pour la suite. Mesdames et messieurs, vous connaissez la règle, ce tirage se déroule sous l'œil vigilant d'un huissier de justice, des officiels à Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Les 45, c'est le tout premier numéro de cette très belle soirée. Et quel sera notre deuxième numéro en avance pour accueillir les 10 comme notre deuxième numéro. Alors qu'on avance, mesdames et messieurs, regardez,
Les 34 n'est rien d'autre que notre troisième en numéro. Les 9 complètent la liste comme notre quatrième en numéro de la soirée. Regardez. Les 24, notre cinquième en numéro. Et pour cette très belle soirée, mesdames et messieurs, les 29 n'est rien d'autre que notre sixième et le numéro de la Super Bowl. Alors que je récapitule, si vos tickets fallait nécessairement trouver, les 45, les 10, les 34, les 9, les 24, mais aussi les 29 qui est donc le numéro de notre Super Bowl. Avez-vous trouvé cela depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations, sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez soin de vous. Au revoir. Bazo bengango opération tembesili na kisenso bazo kanga bakuluna na ndenge ya kosakana te. Komo na yeka kanenga zali boye bien pai na ya latina kingo elakisi nini o ya za o comprendre mbala moko ke ya kuluna tozali awa na commune ya kisenso opération tembesili oyo la police ya commune ya kisenso balansaki pona ko traquer bakuluna nyoso kotoyo yango nezo continuer bafrui nango yango yo ye lokola barataki na premier lot ya bakuluna o bakangai kotoyo bakoi na ye na deuxième lot yeyo baye na ye awa na la police ya sasa na ra ya onatra batu nyoso baye kotala ndenge nini bakangi grand kuluna na bango kotoyo tala ye bien bien ba tatouage na forme na ye ezomona na bien kaza kuluna me ya kokamwa tangu bakangie aye awa na machete na ye ote na sala kananga na batwa na bomara bangulu kokamwa alubi machete wana ezali pona kokata bangulu machete na ye eza pona kokata bangulu na ebite ngulu ango soki eza batu soki eza nini tala na sorte ya mutu na ebite mutu aboye akoko vivre pendant na kati ya population bisika bato bazali ata bangulu wana ye alobi bakoboya ye na faso oyo ye azaleli me aza na baninga na ye tokolemba baboti tembesili la polise ya kisenso balobi bango bakolala te bakokontinue kolandela bango de près tiki mi kozonga kotoyo batu nyonso baretrouve mpe na bango epui basirkule ndenge esengeli parce que eza droit na bango eza garanti na constitution bakoki kozala jamais mal à l'aise likolo ya bakulu na boye boye nde ezalaka mosala ezokontinue toujours aki de droit mpe asala mosala na ye a déjà basi bakangi ya kuluna soki amati avion akeka nyama kasese akoma batisseur ezala mpe kaka bien ekei babengaka ye 10 dollars alangwe na wenze atie trouble ya kosakana te la polise akangi ye. Papa o bozali komona ye afandi na mabele boye pembeni ya mama oyo azali koteka makasi ya kwanga alangwe na ndenge akosakana te babengaka ye papa 10 dollars. Tozali bongo na commune ya Masina na quartier Nzuzu wa Mbombo tout juste na sima marché de la liberté epai wapi tokutaki ye ameli bimelamela alangwe akomi kosala buzoba azomi ye balisusu te botala ndenge na ye kofandela mama oyo azali koteka makasa ya kwanga bamiki balongole boye aresiste un temps atelemi akei na ye kotelema pembe na pusu ya matiti salite solo ye kuta etali ye te mbala moko mpe bana na kinshasa boyebika nde makambo yalaka bandi mama koyembela ye ye mpe lokola azalaki na kwiti din kiole azwi ye balisusu te abandi bibina bina kaka nde bozali komona alongola mwa basusi na ye tala kaka banda tonga dame te po abosa na mwa bamia wana abeti kaka zombi na ye yango oyo omoni abandi kokwea koya na mabele boye conseil ezalaka atika asala mwa babulo na ye aluka lare soki azwi mwa lare kosunga ya dame ke yamelaka babombe wana eza bien te tala mikolo nyonso oyo na quel boulemag tozali kointerpele bato balingaka kotia kwiti ke bimelamela boye eza malamu te tala neti papa oyo na age na ye bana mike bakomi kobinisa ye bakomi kosakana na ye mpo kaka tie kwiti pardon ezalaka nini yango na bino boyokaka wapi mpo mikolo nyonso tozoloba me bozoshange kaka te ke yo oui conseil na yo mama ozobela mbasu kende na hôpital TVC médical docteur Benjamin Tate te atraite yo eza possible obika olingi kobota olingi kokota hôpital kende kozwa basoin tala condition nini bakoyamba yo na TVC médical
bisabino ke fini makambo etali complexe ya okende kozwa soin de santé libanda ya mboka po TVC Medical azali hôpital moderne oyo tozali nango awa na Congo na ba spécialiste ya ndenge na ndenge bino moko boyebi awa na Kinshasa hôpital oyo maîtrisaka mbasu ezali TVC grâce ya ye moko le génie congolais docteur Benjamin Tatete abetaka ngo dada na 5 minutes a pamba mbasu esili bokanisi esili na TVC Medical, boko kouta kinésithérapie, soins de plaies, service ya maternité, radiologie, laboratoire bien équipé, na ba matériel ya kitoko, oyo ya dernière génération. E bongo kote ya pharmacie, kuna koutou tika na yo, ba produit nyoso, oyo mundela sali lelo, lobby ezana TVC. Bloc opératoire, bota la binomoko, rien envié, na ba hôpital ya mikili, po TVC memi, modernité na kati ya République démocratique du Congo. Ba chambre VIP très propre. Awa soko koti na TVC. Makambo, ba ye la gawa bilora libanda. E memelo tifoïde. Bosana. Ba kozoyo en charge. Tongo midi pokwa. Ba kope sa biloko golia. Ka kandenge zalaka. Papa, maman. Yo mutozali na ndekwazali kobela. O mbasu. O maladi songolo pakala. Sokyo lingi kobota. Na ba kondisyon ya kitoko. Ki mambangu na TVC Medical. Musika te na veni kenge numero 77. Komini ya ngiringiri. O vivre poto na katia Kinshasa. Ah, TVC Medical. On n'aime pas les pays comme ça. Ekeyo! Oui! Condition nini ba voyageur ba longwa kana ngombujima epo kokomati na kananga ba difficulté ba kuta na ona nzela po ebeba makasi bolanda sam le fukulo ba constater po na biso awa tozali na province ya Kasai ndenge exode rural esalamaka awa e interesa ki ba reporter na biso kotoyo bandeko oyo bozali komona Baouti province à Kasai Oriental, destination na bango eza Kinshasa. Zela na bango bakendaka, eza mabe makasi, oyo esalakake, bakuta nana ba difficulté belé. Ndengo moni bango boye, bazwaka ba marchandise, ba charge awa na kati ya mutuka, ba mama na bana, bakotaka isika mona ba marchandise, ba jeune garçon, na ba papa, ba matrali kolo isika moni ba check kapo boye, neti bao ba vandi boye, baolia na bango manga, bao kende malembe. Awa deja, basi batiki village Luebo a 35 km po babi machikapa, men basa la rape air moro, ba iskal lanzela, ba pemi na village moro boe, ba luke lora usomba, bilora rulia, ba liye, apre ba kontine nzela. Soki pe bakutani na problem ya nzela, eke mutu kekonomi na bazelu, baza la ra oblige ya kokita, ndenge bomoni awa boye, bazo kita, ba pe maletan ba decharge mutuka, ba lukandeni ba obimisango plasoyo, epi ba kontine nzela na bango. Oyo nyoso ezali ba realite oyo lekanaka na Congo profond tala bandeko ebele bazali awa misusu baza ba commerçant mais difficulté za makasi kote nzela oyo kosenga na ministre ya ITPR atala non likamba banzela et surtout na kati ba province boye so ba bongisi e facilité bandeko yo ba commerçant basa la trafic na bango kitoko po boye souffrance ya makasi na ndenge ya kosaka na te ya normal te eke est-ce que boye bi ke na ville ya Kinshasa za na ilmo ba benga na kombo ya Kiudi ils ont commis un galier ma quel boule ma que comment qui couna botte la population n'est pas vivre à côté couna. Village oyo bozali komona boye eyebani mingi na kombo ya ile ya Kiodi tozali awa na commune ya Ngaliema boko confondre le roi tozali bongo na kabe akamonga na Kasai to na mihala kuna na province ya Kwango mais tozali na Kinshasa précisément na commune ya Ngaliema population bozali komona boye pour passer la tête de déplacement à Malamu, il faut qu'on boit tout. Et puis boit ton otala. Monsieur ce c'est Mwangana et Katana. Bongo bana classe pour bakati saye nga indimela ngai. Il faut bayaka na ngambu. Pour côté bafandi kuna classe réalité. Risque zali ya makasi indimela nga awa tang bambule betaka. Mu pourquoi ya bato bozali komona basanga na longo c'est-à-dire na ba pêcheur, na ba mama bilanga. Bango nyoso inde bazali ko kati. Tala le roi petit garçon na bali komona c'est-à-dire yemoko debo amone gazali suka na joma po ali ko beta kai na niva ko sakana te. Awa na kata village oyo vie ali tellement passe likambo ya nzela. E bongo ba école. Kolia, nimelanga ali na pas na nifako sakana te. Village mobimarando zali komona,
tala fournisseur à mapa yeyo. Awa mapa ndo zali komo na yemo koso abimisa ngo setadio. Azu mwa bokal wane mkia choma wil. Bien peso na etan nga zali ko pete kise ango donk. Lipa enge la potong mwana kwa ya. Soutou balon ba wuta klas. Jaja irata. Na mikro ya kel boule mag. Yoka komunikasyo ya bandeko ya village. Kyo di nenge ba leli. To zali na ila di telephone. Kyo di. To katsa kana pirogue. Kande bokati. Na capitale to zali na 21e siècle. Nenge to za boye. Quatre moyens d'ingo, en tout cas, vraiment c'est archaïque. Tous en a tant à centre de santé, mon côté à ta dispensaire exact. Quatre en abisso, ils allaient penser casse-tête. Alors, chaque jour, faut payer 1000 francs. Ce qui m'a coquille Zali, Yako Sunga, Naba hors bord, ça va vraiment aider. République démocratique du Congo et Zali Kaka Gombete, n'est pas tout bali comme mais. Kolongwati kokota awa na ba village kiodi difficulté zali makasi yangwana to zali kosenga na bakonzi ya mboka bo banza rapé kotoyo ke yo monsieur Amani Jafar abenge bino bo beta développerie mikolozo kende. Bande ko na biso ya RDC na Congo Brazzaville développerie et ses banda ki depuis le 6 octobre et aussi là le 9 novembre on a tout reçu dans la bande que oh nous on se base la besoin de mettre à développer la cyber café Jafar cause la Nicolas Soukaté développer et ces bandes qui déjà et aussi là le 9 novembre à 12h pour la mettre à développer un boulot oh yo passeport est obligatoire on a expliqué que Bino ça fait 2 ans et au isa troisième année en gros toujours c'est dans la bino dans le mango boluka kozo ba passeport pour ouais obeta dv ouais ko yebisa bino ke ko beta dv sans passeport isa lokuta bana ko senga passeport te kaka ba parents na oyo bazali ba célibataire tibe ka fait jafa to fungola de lundi jusqu'à dimanche donc ba weekend mingi penda pour na ba famille $5 ya pamba pour na bino ba oyo bozo beta dv donc par personne $5 et puis na $5 wanande prise en charge na yego zala pour la bande ko na biso oyo bozana province lelo cyber café Jafar torobete la bino dv benga biso na ba numéro na biso ezana ba WhatsApp cyber café Jafar na musika place ozale mbula oyo torobete la bino dv pour na bana Brazzaville na Mongali juste en diagonale ya mairie ya Mongali et bongo pe pour na Kinshasa cyber café Jafar oyo tozali na bon marché na bon marché au tokangami na robank ce qui peut boyer na tchango pour na bana tchango nyon soto cyber café Jafar to telebino na rue Matankumu en face ya eucalyptus na quartier 1 et puis pour na bana ya Kasavubu Lingwala to tiko fungela bino cyber café Jafar en diagonale ya Carrefour de jeunes et pour na bana ya Ngaliema Gombe na Kitambo to zawana na Kitambo magasin place restaurant DFC Zali Penea Shop Vodacom Victoire Kalamu Ngiringiri Bandalungwa bino soto boza tout autour to Zali bongo wana na immeuble ya PDG Mayalos pe to pesi bino bonne chance na bino oyo boponi cyber café Jafar na commune Antele na quartier Nganda Sese Mawapasi babwaki mwana botela mwana ngo kitoko yo wapi nana sala makamba boye. Nani yangonde asali makambu ya soni boye? Babuwe ki bebe, mwano bozali komona ya pembe boya kitoko basundoli ye. Oye binenge babuwe ki ye, landa li solo. Mamo bozali komona balakisi kaka bon samaritain. Libosyo ya lopango na ye, alamuki na tongo tongo, apres avwa kosala mwa misala, alobe abimana kwen, aluka mwa loko. Jeune fille moko ya yebise mama na zoka posa ko suba na se soulager. Akoti boye ko bima obima azomona na te. Mama yebo asutu kabeli bosa lupang bu babwa kele mwana. Abandi ko bele la bata quartier ba ye nenge bomoni e lulu boye. Ba mama na ba jeune quartier ba lakisi motema malamu inde yinde tiri bosa la police. La police pa abandi ko lela alobi place sortia bebe zalite. Bazali na makokite yoka communication oyo. Eloko bazo saleza yango te. Net na minute okutu ba yoko pesa nga mwana ngo ba atikala obwakela nga mwana yebi bo occupation na ngai te. Me pesinga na charge ya makasi. Me aza Angelo anzami na kotika epete. Oye zalike mingi mingi surtout ba jeune fille boyebi bazali na ba politique ya mabe kote ko kende biyenga.
kota ko kende bisakanela nyo soye na wepa mama na ye wo ko kima charge surtout na bana mibali oyo bazali ba irresponsable nde mutu bazali mingi mingi a la base ya makambo ya boye ezali normalité mwana batu ya bébé angelou ya alenenge bosundolie a appelle l'état le bien na makokite ba mama ope ba boko la rabana batu balobi bango mokutu tina tangweza la ya wabundela obakisa mwansu charge ya bébé et a normalité nde ko mwasi olo banini okota suma bolongo o matango mama ngengenge pona okendo senga mwana le mso azale kaka moko ya yo osundolie benda boule et a normalité ke yo affaire combattant et komi kolobisa na ba milieu politique makasi politique nini oyo ministre ya culture azali ko sala pona ko permettre ko aider ba artistes musiciens oyo bazo continuer koloba ki bazo abandonner. Culture congolaise, surtout musique ya République démocratique du Congo. Ce qui gouvernement congolais sa le forte et ko koufa, surtout na scène européenne. Po, mi kolele ki bozali komona, nenge ba musicien congolais ba ali kolela nde kolela. Yali bosso banda ki wera, faire ndoule raté, kofi pe yango ba ye ko confirmer, c'est-à-dire ndoule alité na niveau Europe. Yango na population congolaise a komi tuna, politique nini, oyo ministère ya art et culture pe patrimoine ba ali nango vis-à-vis ya phénomène o ezali koleka na bamboka bapa ya tomonaka ministère ya art et culture azali na politique moko bien planifié pona ko permettre évolution surtout ya musique ya théâtre ya art tope ya biloko mususu mais awa na République démocratique du Congo ni melanga kombo ku tata ya ministre ya art et culture yebanite na place biro na ku tezala ka fofo na fofo ko kamwa comment la musique congolaise est allée menacée, mais ministre, na bureau, c'est-à-dire, zo tourne kaka, wa, bien split, ya malil, a zo bosanake, musique, est allée bon miroir, oh, ils ont vendre, image, ya République démocratique du Congo. Ko, comme moi, comment na, niveau musique congolaise est allée menacée, mais awa, ministre, équipa, c'est-à-dire, on dirait que tu m'as comme un étaliété et un nini. A te babeta comme un kamboukara, mais oyo, et un normalité. Boye bibe fort, oyo, ben musicien congolais, ben sala, ko banana ba papa luambo, ti ko kitalelo na ba inonce bi. So ki gouvernement sa continue ka ko beta kara, ni menanga, musique congolaise ko bunga. Et un nini. A te sonité, ministre ya art et culture, maman, comment ne zala rananyo, o sala raninyo, ata politique pena pona musique congolaise ate ata initiative ya kokende ko lukata ba diaspora to ambassadeur ya Union européenne to ya ba pays o bali ko menacer ba artiste na yo kara et anormalité ke yo plaisir ya koeba ke bozo continuer sa la confiance na quel boule babi awa différence ya mai na mafuta ya kozamba ezate ba mama boile lengue yo wapi mafuta yo wapi ke yo oui.